protéger banana biso et non ba chinois parce que kasongo oza mwana mboka oza congolais protéger banana biso soki yo ozotika ba mbwana yo bazalaka bana misala ya ba indien bana misala ya ba chinois tokosala sikoyo groupe moko ya ko boma kaka ba policier omona mboko nazali nazana Canada omoni nazana Canada naza policier en Canada na Toronto police hein yo so ozo continuer ko protéger ka ba chinois ba indien ngai hein comme na Sylvia ngai hein na ko ya ko postuler kuna naza la chef ya police comme ça na la kisa ondenge basala ka musala yo za wana te pona ko protéger indien oza wana te pona ko protéger chinois baza na ambassade na bango oyo protéger ka bango yo ozali wana pona ko protéger population et non chinois na indien et en plus to prêta ka serment que na kozwa mbongo mususu te à part salaire na ngai ndenge naza boye mutu moko te ako corrompre ngai parce que ndenge obandi musala bakota la crédit na yo soko za mutu malamu bakopesa yo 2000 r ya ofele bafuto te 2000 r par jour ozosala 2 heures ta mususu 1 heure po kokisa 2000 r wana na 2000 r wana bakosala nini bayebisa kenda olokotaka bapapier na nzela kende kolokota ba papier na nzela ba tcheli yo mutu mobimba oyo abanda ko calculer ba air na yo oyaki air boye osisa ki air boye ba komi obandila msusu na 8 heures osisi na 9 heures na 9 heures wana ozolokota ba papier na nzela ozolokota ba papier na nzela batala mentalité na yo batala patience na yo place ezali ba kotinda yo surtout biso ba noir ba kotinda yo place ba koko mon ba koko na mindele ba linga ba noir te ba kotinda yo kuna bache ba kamera bazo kotala soki mama na fingi yo papa na fingi yo e negre yo boy negre ba kotala est ce yo ko gifle mama na obi ko gifle papa na ba kotala niveau ya patience na yo po ba pesa yo munduki boy eza facilité po ba pesa yo munduki boy eza facilité ba kotala nanu matrimonial na soki ezali bien psychologie na soki ezali bien bino soki ka mutalinga ko ma policier aye babina bana na parler du peuple babina kaboye hein olé ya kosala sport bozo binisa bango tamba obina ndenge wana bozu munduki tamba pesi bango mukemgeka ten ba raffle mine ne mono msuza na moye mikebu mais eza difficile po ebina non banana mbadi musalo 10 ans yango non la beta du sasia tamo kote oya yuka pamba pamba soko kokite tika